Bonjour, bonsoir. Balandi nyonso site na biso ya 1J4 cadence info promo.com nazo ko présenter attaque oyo bino moko boyebaki bomoni nga na ba publicité nabimaki Chantal Bola sapin de Noël oyo aye na 1J4 kosala mabe bien kolakisa bino toujours vérité. Donc lelo toyambi donc lelo toyambi ye grand prêtre toye koyoka ye na 1J4 okomaki bosengaki biso botunaki biso tokende oluka ye obi Chantal Bola sapin de Noël okeye olukela biso Sylvain Kino chaque chaque. Donc yo toye komona Sylvain Kino lelo abengisaki biso na mingi te donc tosola na ye toyeba oyo nini abengiseli biso toye koloba awa oyo nini toye komona. Bonjour euh, Sylvain Kinoa, chaque chaque. Bonjour euh, maman Chantal. Nasepeli mingi koyamba yo. Bon, ntango soki okanisa awa toza soki wapi no yo momoni toza place ya boulot, nazali na boulot ezali vraiment prévu te. Ntango nayoki euh, offre na yo ndenge osengaki na passe na émission na yo, yango na se permettre naza en plein mosala mais na kati mosala mpo nayoka oyo yo okani kosolola na ngai. Donc euh, je suis très ravi ya koyamba yo awa. Merci. Merci euh, Sylvain Kinoa, merci vraiment. Nasepeli makasi Sylvain Kinoa toye awa po bato vraiment batindi biso balobi nanga sapin de Noël Chantal Bola kende olukela biso Sylvain Kino. Pati Libondasi atindi nga nakeluka Sylvain Kino. Duce Palais Royal atindi nga nakeluka Sylvain Kino. Yango toyokuta lona Sylvain Kino toyoka nini toyosola po nayebi ke eleka bien po Sylvain Kino chaque chaque. Sylvain Kino toi na réponse moko ya koposer yo première question. Oya poto na âge nini? Bon, nga naya poto euh, disons j'avais 21 ans. Aujourd'hui j'ai 46 ans. C'est-à-dire que toute ma vie j'ai passé ça ici, précisément en France, à Paris. Depuis naya poto, nakenda mboka mosusu te, na vivra pe na mboka mosusu te. Navandaka na Paris, précisément na France, mais na Paris. Na babangi pe navanda na babangi te, nazalaka toujours na Paris, nabuti bana nanga pe na Paris. J'ai 4 enfants ici na Paris, na France. Moi, nanga liboso, il s'appelle Warlis Kinoa, il a 16 ans. Le deuxième, c'est Brooklyn Kinoa, il a 12 ans. Le troisième, c'est Brooklyn encore, parce que j'ai 2 Brooklyn, il a 8 ans. Et la dernière, c'est Lourdes Kinoa, que j'embrasse. Voilà. Merci beaucoup. Toyoki ndenge Sylvain Kino toyebisa biso ndenge akoma na poto, apesi pe atangi pe na famille na ye, bana na ye, tout ça là. Mais lelo oyo nde tovandi awa nde tozosolola na yo, naza baptisé Fumumpa. Donc nazwi kombo wana depuis tosali 40 jours ya Yemei. Mangolo Zoso, le grand prêtre, nalingi kutu kotanga kombo te po moni ya miso ekomi pembeni, c'est-à-dire j'ai l'émotion quoi. Bon, soit biso tope biso nde toza tokokufa, mais ye esali biso ti sikoyo on est pas calme quoi, toza bien te par rapport depuis ka vie atikali biso. Donc yango moni po tobosana ye te, bango moko na kati ya salle oyo azali na salle akomona ayebaki bamonaki batizaki nga Fumumpa. Donc nazwi kombo wana ya vie po ye moko alobaki la lutte va continuer, victoire est certain. Donc c'est-à-dire victoire guerre wana ebanda, abanda guerre wana lelo te. Bon, lokola ye akufi eza te ke tokotika guerre wana, toza nango ntina suka. Donc voilà. Merci. Toyoki ndenge Sylvain Kino tu présenté ndenge alobi. Donc kombo na mosusu ebakisami ekomi Fumupa, kombo bapesi ye mikolo ekomi Fumupa. Donc toyoki ye Sylvain Kino, tozongi lisusu na question na biso totuna yo. Lo oyaka poto Sylvain Kino, lo oyaka poto oyaka na sujet nini? Na sujet en tant que oyaka classe, oyaka na sujet oluka mosala, oyaka na sujet ntango osala commerce, lo oyaka poto oyaka na sujet na idée nini na boule nini? Bon, nga normalement je suis un intellectuel bien parfait. Nasala école primaire na ngai oyo bayebi kini na rond-point Ngaba, na école primaire Saint-Raphaël. Na sisi nakendaki na internat na Kikwit. Nasali baclasse na nga na oyo bayebi na neptop. Nasilisi, nazwi diplôme d'état, naye na ISTA na mécanique générale. Nasali 3 ans na ISTA. J'ai mon brevet d'aptitude professionnelle. Il y a 3 ans ya gradia. Donc je suis un ingénieur civil nde omonanga. Mais ntango naye na poto, présente bamikanda na nga, bino mo boyeka ndenge ezalaka, bango bacompliqué, bamindele, fallait nalanda classe, mais nalandaki sous classe te. Mais c'est pas grave, nayaki na but ezalaki mpena ya kocontinue l'étude na nga. Lere nakomi vie mpo baloba mopaya zo bazalaka. Donc so okomi na mboka oyebi te, faut luka tout chercher. Naluka tout, nasala échafaudage, nasala électricité, lelo naza chauffeur poids lourd, nasala livraison, nasala maçonnerie. Donc misala wana tout na poto nasala yango. Nalamuka ba 5 heures du matin, ezala hiver ou été, mpona okende mosala. Donc conseil moko na kopesa, mosala d'abord ezalaka tata, ezalaka mama. Donc voilà. Merci Sylvain Kinwa. Tozoyoka Sylvain Kinwa ndenge alobi, ndenge sujet ayelaka poto. Donc asala bamisala ebele. Donc CV na ye so aketikala o CV na mosala eza na eza très important na mosala. Donc aza na misala ebele asala. Sikoyo tongo tokontinue lisolo. Sylvain Kinwa, yebisa biso, Château Rouge, nana mema na milieu ya Château Rouge, na milieu ya Château Rouge, mpo kosala kombo mpe bato yebi Sylvain Kinwa chaque chaque na mema na milieu ya Château Rouge kuna? Bon, milieu ya Château Rouge, moto amemanga aza mpenza te, mais est-il que basere na nga tout presque kuna na basere ebele, bino moto mosusu boyebi na na sere na nga Claudine Kinwa, nayaki na sere na nga pauvre Colette, auta kokufa malheureusement. Basere na nga mosusu bazalaka wana mpe baza ebele, baminata mbaki, baza ebele, boyebi bango de toutes les façons. Mais nga nazalaki koya mpona bango te, nga naoya mpona bamasa na ngai. C'est-à-dire so touti boulot, tozali fo bokutanaka ndenge ezalaka, bokutani, bosololi, après bopanzani. Mais biso tokomani nango siko habitude, ezali lokola balieu de rencontre na biso. Bon, ti mpe toyana, mais mingi bayebaka te. M'explique yo lelo ke c'est pas tout le monde qui est voyou qui se met à Château Rouge. Non, Château Rouge eza lokola lieu que tout le monde peut se voir. Eza wenze lokola Gambela, pourtant mosusu bana Kini mpe bayebaka te. Mais na wenze wana sikoyo, yango moni toza lelo, toza na 2014, yango tokomi toza na bahymne national tozosala po toexplique mwa bato ke obukani, obukani, otikali, otikali, otimbeli, batimbeli. C'est-à-dire mutu ntango ozovivre, kokanisa te, parce que l'apparence est trompeuse. Mosu omona na nzela, na balabala, oyebi no ye te directement, obandi ojuge ye na ndenge na yo. Mais luka ovérifie, oyeba mwa moke moto yango avivaka ndeni, qu'est-ce qu'il fait dans sa vie, parce que c'est tout le monde qui se met à Château et c'est tout le monde qui appelle les gens qui se mettent à Château comme des voyous. Bon, somo lelo na sele émission oyo eza mpona eza teke ngai moko na milongola. Non, bamasa na ngai mingi tozalaka na bango, mingi baza baresponsable ndako na bango, na basi na bango, misala na bango. Bino moko boyebi poto ezalaka stress. So 20 ans na ndako, ye moko na mama le moko swana ezalaka le mosusu, oyebi kaka mikili wana eza. Ntango mosusu bokutana bamaster, bopartage mwa discussion ya mabe ezalaka, ya malamu mpe ezalaka. Mais ntango bosolola mpe bongo na bamaster, kokasa te nde tout le monde est comme ça. Non, mosusu aye wana auti mosala, mosusu aye wana akendeki déjà kosala bamakambo na ebele. Kokasa te nde tout le monde est pareil, non. Merci Sylvain Kinwa. Toyoki yo ndongo tyoloba, toyoki bi Château Rouge ya teka te soki kuna eza milieu ya voyou. Donc toyoki, donc bi moto akoti wa Château Rouge te, mokuta bato na kati ya Château Rouge os'adapte na ndenge nao. Sikoyo question na biso mosusu ezali, Sylvain Kinwa, donc toyeba bato ma baondima su te na paro Sylvain Kinwa asila na ye famille Kinwa, baza famille ya belingi bitumba. Sylvain Kinwa boye mpo toyebi ke yo oza mokonzi ya famille wana. Sikoyo kotalisa biso na bato bazobela biso mabe na famille Kinwa, mpo bato babengi bakomi famille Kinwa boye boye boye, tolembi. Yebisa biso nano mpo nini ezoya arrive kaka na famille Kinwa, mpo nini kaka bongo famille Kinwa? Tant que yo mokonzi ya famille, yo koyebisa biso nini? Parce que toboyani te babiye moko na femme l'espèce Claudine Kinwa, babi Claudine Kinwa, Christian Kinwa, bambote ebele esika bozali, Mariam Kinwa, Blanche Kinwa, tobosana te na mosika. Chantal, yo moko mpe na avant na répondre nano, yo mpe oza wana komona Chantal, mais bato balingako baza, oyo mpe balingaka bango, balingaka bango yo te, baza. Le monde, c'est comme ça. Mais oyo elo omona oloba na côté ya famille Kinwa, bon, Nga naza leader na bango, grand frère na bango. Nous, chez nous, d'abord c'est le respect. So na nazokosa oyo bayebi nga mpe bayebi baneveu na nga ou basere na nga, nous, nous avons grandi avec le respect. Les bases ezalaka ya ndako. Le respect, c'est de rigueur. Mais yo mpe eza ndemo na yo. Donc celui qui me respecte, je le respecte. Eza baloi moko ezalaka na vie, hein? Le respect réciproque, hein? Mais nayebi te mpo nga vraiment nde naza wana, nayebi te so obenga nga obi olobi nga naza voyou obi na tombolaka bato. Non, jamais, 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 au grand jamais. Nandimi mpe te bapetit neveu na nga obi sere na nga atombolaka bato, non. Merci Sylvain Kino, ndongo ozopesa biso toujours baréponse. Bato nyonso botindai biso oyo bolobaki, tout ça, toyoki réponse ya Sylvain Kino ndenge alobi. Babi motu nyonso oza voyou te. Soki orespecte, barespecte yo. Soki orespecte te, bamanke yo respect. Donc toza tout à fait d'accord. Merci toujours, tokocontinue toujours na site na biso NG4. Restez toujours connecté. Donc toye toujours, toza toujours na Sylvain Kino, tozoka toujours. Babi NG4, vérité na vérité. Babi NG4 télé, toboki sapin de Noël. Otalaka nga mo sapin de Noël naleli. Babi ye moko Patrick Manus bodebo, Patrick Manus ye moko, tobosani te na mosika, babote ebele. Babi garçon mo soko atambola, osentir ke oui, mobali. Sylvain Kino, ndenge natuna nde public ebisenga natuna na bato balingaka site na biso, bazala toujours connecté. Toyeba, tomona jamais na YouTube, oleka na YouTube jamais. Tomona Sylvain Kino passe émission, tomonako jamais na makambo oyo. Donc ezokamwisa biso mpo lelo ndimi batiela yo caméra, toyaka interview yo. Donc ezokamwisa biso vraiment, ezokamwisa na bato make babaki luka ye, luka ye moto. Babi toluka yo parce que yo makambo wana obimaka te. Babi ye ndenge abimaka te na makambo wana, yango toyaka oluka. Sikoyo eloko nini etindi yo vraiment omona caméra, toyamba ko interview? Eza mpona nini? Ongo opesa biso conseil boningo makambo nini mwa ozalaki nango ya très important, yebisa biso sikoyo. Bon, Chantal, makambo tutu, donc disons depuis oyaki émission oyo, vraiment but nango eza ya oyo na makambo oyo nazoloba sikoyo eza, c'est-à-dire nalingaka nanga kopasser na ba YouTube wana te, parce que c'est n'importe quoi. Les gens racontent n'importe quoi, ils racontent n'importe quoi devant les gens, même devant les enfants aussi. Moi, je regarde pas ça. Mais soki lelo na se permettre, nazwi courage ya koya liboso na yo Chantal boye, parce que je le fais pas, c'est-à-dire parce que namoni que il faut quand même donner une parole aux gens, parce que biso mpe nde toza wana. Oyebi, biso bapere na biso bautaka mboka, baye na Kini. So oyebi te, Chantal? Ya solo? Oui, tuna pere na yo, oyebi soki bautaki mboka, baye na Kini. C'est comme biso mpe nde touta Afrique, Kini, toya na Poto. Merci. Tozocontinue toujours na émission na biso na Sylvain Kino. Sylvain Kino, natunaki yo question moko, bomorépondre nga te. Na Kini le ozokende Kini, okende na 2010, okende osala nini? Okende osala ambiance? Okende osala nini? Tournage? Okendaki atake touriste? Okendaki atake na projet nini? Soki osala projet na Kini, okendaki atake eki? Yebisa biso na. Te, premier voyage bana Kini ezalaki nano musique. Donc je remercie formellement Jean-Paul Ngambe, le grand prêtre, le grand moujahidine, place aza po tolinga tozala nini émission, mais parce que azwi mwa contretemps wana. Aza grand prêtre ya ba grand prêtre, donc deux fois te otie tembe, tous les minu ekei lokola ligoma moko. Donc blague kuna eyalaka te. Donc eza mouvement, ye moto aza lokola chef, nga nalandi ye. Après de Wenge, après toza complet quoi. Vieux moto aproposa nga, nandimaka kutu te qu'un jour nango keki. Tokenda 12 personnes, Air France, avec son homologue Sedom de Wenge, nga mo Sylvain Kinwa, Chake Chake, Jean Paul Azulino na bamisie mosusu. Mais na Kim toyaki accompagné par Viva la Musica de Papa Wemba. Ah bon? Donc bokendaka bino nyonso wana? Oui, 16 billets. Donc tobeti concert na Inter, mpe tokenda kobeta so na Kikwiti. À l'instant toza na studio, mais studio oyo toza, nazosala album na nga solo ngai. Mais toyembi na vie, toyembi mpe na bamisie mosusu lokola bastino, toyembi na bagejo, toyembi na vie na nga Luciana, toyembi mpe na ba, bon, baza mo ebele quoi. Mais biso kese na biso, kombo nango Les Parisiens. Donc ntango oyokaka kamuchuchu sans esprit, obukani obukani, otengami otengami, otikali otikali, otimbeli batimbeli yo. Donc so bayebisi oza kamuchuchu, c'est quoi? Mpo bamosusu bayebaka te kamuchuchu sans esprit. Donc elingi ozala eza kaka mpo kamuchuchu amomi mpe baza ya solo. Bien sûr, kamu rondel. Donc so oyoki kamu rondel, eza momi, kamuchuchu eza jo. Babi toujours bana NJ4, tocontinue toujours émission na biso. Tozalaki na kati, tobimi libanda. Babi, ici c'est Paris. Ah, babi poto, ici c'est Paris. Donc bana Paris, tovivaka na Paris, tovivaka na nord. Botalaka ye mosape de Noël liboso na bino. Babi, tobosani te Junior Mundele, Jean na Paris, numéro 10. Babi, numéro 10, Junior Mundele, hein? Tobosani te babi Fabricia Luta Zinga, mwana mama, hein? Motema ya Robi Ngele, babi motema ya Robi Ngele, babi Presilia Mbemba, tobosani te. Babizu ebele. Babi ye moko boss de boss, boss de boss, Pati Libondas 1J4, hein? Toujours restez toujours connecté, hein? Nde tozalaki kaka na kati, tobimi sikoyo libanda. Tozalaki na ye moko prêtre, baprêtre boyebi na nkombo ya Sylvain Kinwa. Donc tobimi libanda, todéveloppe makambo yango, hein? Omonaka climat nord poto delengi makasi. Bana NJ4, babi tobosani te na mosika ye moko Blanche Kinwa na fi fraîcheur, hein? Tina Mangaya na mosika, babi mwasi oza na bamanete ebele ya marque nyonso, hein? Tobosani te, toke na mosika, hein? Mimi Chikeva, sere na nga moko Chikevalati mini chek, Mimi Chikeva, babi ye moko. Tobosani te Neli Bunduka na mosika. Baya nyonso ya Paris, nabosani bino te, boza ebele. Babi tobosani te les grandes dames de Belgique, Tabu Fatu, babizu ebele. Sika oza yaya ye mo grand prêtre na Bangola, Didi Kinwani, tobosani te toujours. Tobosani mpe te mosusu nani? Babi nani? Mwana mama toujours. Babi kozala na mwana mama eza bien, oyo aza na mwana mama te, tali ye. Donc mpasi na ye. Tozocontinue toujours na NJ4, tozwa toujours mopaya na biso. Tozalaki na toujours Sylvain Kino, tozwa ye na caméra. Tokomi na suka émission na biso, toza na quelques questions otuna Sylvain Kino. Nazomona oza bien te, ndenge ozalaka te, oza na problème, ozobela nini? Yebisa biso nano. Namoni moza ndenge ozalaka courage te, échec échec. Yebisa biso problème. Chantal wana raison, eza mpona maladi te ni te, nayebisaki fini la récréation, c'est-à-dire 2014 oyo mpona nga te, mpona biso, surtout biso bashaki eza maki non, todémarre, fini les blagues oyo tosalaki. Merci Nzambe asungi. Sikoyo faut mpenza tozwa main les responsabilités ya biso na bana na biso. Fini récréation, sikoyo ozoloba nini? Récréation ya nini? Donc fini ya récréation, kasi yango nazoyebi biso te Chantal, banda na kati kunaki makambo tu ya babuzoba esili, c'est fini. Excuse nga na terme wana, sona mpe buzoba, c'est-à-dire buzoba pena ya buzoba te, mais bablague, makambo ya pambapamba, c'est fini. Nous maintenant, nous prenons la vie en main mpona bana na biso. Toyoki toujours ndenge alobi fini, fini, alingi kutu te, fini. Donc ocontinue toujours. Tongi toloba so oza na topesa mbote, topesa conseil ndenge émission eleki, eleki bien. Tomoni yo, donc okoti na caméra parce que olingaki oloba mpo olobaka na yo te. Donc yo olobaka na yo te na baje oyo ozalaka na yo te. Donc opesi conseil nini na bajeune? Opesi conseil nini na Paris, na bajeune na Paris? Opesi conseil nini na Pati Libondas, le boss de boss? Conseil kaka na kopesa surtout na bapeti na nga oyo, bapeti na biso tokoli na bango awa, conseil moko kaka ke obukani obukani, otikali otikali, otimbeli batimbeli, c'est-à-dire courage na mosala, courage na kozala responsable awa na poto na na Kini. Okobosanaka Kini te, eza place touta. Yo nauta oyo biso yo na kati te, bapere bautaka village, baye na Kini. Biso mpe touta ekini, toye na poto. Poto biso bati poto ya koluka, ndenge olobi ya Voilà, ya koluka, ya kozala toujours na temps. Obukani obukani, mwana mobali alelaka te. Conseil mpe na kopesa na bandeko na biso ya basi, vraiment surtout na poto, vraiment ozala na caractère ya kobengana bamibali na bandako te. Oui, ata problème ezali, il faut toujours koluka koarrange yango mpona bana. Surtout ozomona bino moko bana. Donc soki bana éducation, papa aza te, éducation ya bien na ndako ezalaka te. Bowelaka mpe bandako te oyo bapesi HLM bamo oyo okomi o mare na bino aye wana, bandeko no baye wana, ekomi nango pale na yo te. Eza pale no te, eza pale ya bino de na bapeti. Oh, tozoyoka kaka toujours hein. Donc ndako ya HLM babi eza palais ya bino na ya bapetit. Tozoyoka vie ndenge azoloba. Oui. Donc eza palais te ke yo petit momi mpo doki na yo alors ozwi HLM ekomi ke no palais na yo na mare na bino na bandeko no te. Eza palais ya yo jo wana ndenge abimaka na ntongo akendaka boulot na yo mama na bana na bana na bino bandeko bakoya toboyi te me botika caractère ya kobenganaka bayaya mabe. Ah, tozoyoka Cyprien Nzolo. Cyprien Nzolo babi grand frère propre. Ozoyoka oyoki nde Sylvain Kino auti oloba. Donc Sylvain nde Kino auti oloba po tunaki ngai bobi kende oluka ye. Donc ye vraiment nazwi ye donc tokomi na fin d'émission na biso. Babi tobosani te Irène Bopeti motema ya Fragani la merveille. Tobosani te. Donc toyoki kaka toujours tokontinue ya lisolo. Donc bamama bati kobengana bajo na ndako. Donc bandako eza bandako bana bapesaka. Eza ya leta. Ya ye te. Donc bandako balobi eza ya leta bamama. Tomataka nango na mpepo te lere toyaka tomataka na HLM te. To baye kopesa yango awa na leta. Alors maman zala mpe bien na yaya wana hein? Oleka bobandaki na galère bafoyer bani boye ozwa palais HLM bamo ekomi palais na yo mais non non vraiment bandeko na nga basi place wana vraiment boeskize nga place wana osalaka bongo te ya mabe mpo mwana mobali déjà so osali ye bongo yango ozoka te kamuchuchu sans esprit. Sans esprit, kamuchuchu, kamuchuchu sans esprit. So omoni kamuchuchu omona abeli liboma yo tomona na bachateau na basaki ebele bapalete mpo bobenda filme ya bamama bosalaka bongo te. Oyoki babi kamuchuchu kamuchuchu sans esprit babi la duchesse uduche babi la duchesse duche palais royal babi Priscilla Mbemba tobosani te Priscilla Mbemba hein babi duche ozoka makambo Blanche Kino na mosika hein babi tobosani te ye moko Nikes bayaka bambote ebele sikoyo ozali babi grand frère propre alandi Cyprien Nzolo na mosika babi alandi eleki bien atali Sylvain Kinwa ayoki biso babi tobosani te Fragani Fragani la merveille motema Irène Bopeti alandi biso sans oublier Natacha Makutima babi masa na ngai Natacha Makutima batandi ya lokoti na rayon tobosani te babi Nikes bayaki sikoyo oza bambote ebele Trésor Ngando bambote ebele Fils Edungu bambote ebele Kaide nyonso bambote ebele hein po Sylvain Kino koza na bato moko kopesa na bambote bonjour na ndenge ya mosika. Merci. Ah ouais, napesi mbote d'abord na mère na nga nanu mama Elisabeth vie na nga Sakala Kino vie na nga Kauka Mololo sœur na ngai Origine mama na Machombe Tantine Kinwa Sylvie Kinwa ba Igor Kinwa presque famille tout Kinwa d'abord. Famille Kinwa, Blanche Kinwa, Christian Kinwa, Mariam Kinwa, ba Marino Kinwa, ba Zebele, ba Jessica Kinwa. Ba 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 Ryan Kinwa, ba ba, ba Nestor Kinwa, ba Zebele. Otoza 49. Donc, 49? Oui, oui. Ebele, hein? 49. Donc si bon na na na, na pesi bango tout mbote richesse richesse doute Priscilla Mbemba petit nanga di bondas po so na yawe eza pona na yeyo babi ducho ozoyoka babi petit bondas akoma na lar ozoyoka ata koma na lar mais aza petit moko e nani na yo Chantal vraiment asepeli makasi nzambe akumbama dame nanga Madame Apalin. Elle s'appelle Christelle Asambwa. Hein? Christian qui? Christelle. Christelle. Asambwa Kinwa. Esepe Mbote. Oui. Na Brooklyn. Kinwa. Des Kinwa. Warnes Kinwa. Na ba petit tout. En tout cas, Chantal, vraiment, nasepeli ya trop. Na duchesse, coach na yo, oyo azo atungisaka nga trop na téléphone toujours. Banda tobandaki ba démarche oyo ntina ndenge touti bakote touti na po touti mosika kosala Ya osakana te. oyo ezalaki lokola maki osali mwa une semaine kosala programme oyo Si, si. si omoni lelo esili. Merci vraiment, merci, merci vraiment. Ndenge Sylvain Kinwa auti koloba na biso lokuta na ye makambo eleki ku babi Jean Kinwa esika ozali bambote ebele si Jean Kinwa. Bacourage mosusu baorganisation eza ba Jean Kinwa bapeti moko malira bien koloba trop te me bato bayebi bapeti moko oyo nzambe azosunga kua na kini baflate eza awa mpe bapression bien donc merci à tout. Merci, merci. Babi émission na biso esili. Babi nga moko Chantal Bola sapin de Noël. Babi sapin de Noël Chantal Bola. Babi télé toboki. Babi à suivre. Hein, babi tobosani te. Tobosani te ye moko bamvuluzi nyonso ya Paris, bamvuluzi nyonso ya Paris babiki mbangu na bilenge, babi papa Mangongela akufa te, azonga na bilenge. Donc bamvuluzi nyonso ya Paris, napesi bino bambote. Vie na ngai moko Ardoise Nyawa Nzambe, héritier triple, bambote. Siko ozali continue toujours na mosala na yo na marque na yo, meilleur journaliste Noli Tambwe. Tobosani te Noli Tambwe, bambote ebele. Siko oza babi ye moko Muchachala Dosi Favelas Mucha. Fin d'émission, à suivre, à suivre, à suivre.